komona na esi wana ezali mokano na Nzambe liwa ezali liwa te tokomona na lisusu elongo na Yesu komona na esili te liwa ezali liwa te tokomona na lisusu elongo na Yesu mama nanga elengi kola paka mama tokomona na lisusu liwa ezali nango liwa te na mokolo na suka tokomona na papa nanga natalisi kibuni tokomona na lisusu papa mokanda na Nzambe elobi te liwa ezali liwa te tokomona na lisusu elongo na Yesu mokanda na Nzambe elobi te liwa ezali liwa te tokomona na lisusu elongo na Yesu papa na ngalwaka mbungu tokomona na lisusu na mokolo na suka papa bukulu tokomona na lisusu na mokolo na suka lokola ndenge bibio Amen incomparable alléluia mama Yahweh Yahweh kumama obateli biso kumama nza donanga kumama kola Yesu kumama elonga basantu kumama Yahweh Yahweh kumama ozali monene kumama Yahweh Yahweh kuma Nzambe alola pambolo est-ce que vous la colonne abisso maboko makasi merci beaucoup nalingaki toyoka liloba na Nzambe togumi mituna biso na sambela kotikela Nzambe tango oyo tata Nzambe tolobi na yo merci na libaku malamu pesi biso lisusu toyoka bana yo mokolo ya lelo na occasion ya matanga oyo ekomeli biso ekomeli libota ya to perdre moto monene tika maloba na yo Nzambe ezwe sika na mitema na biso na mabele ya malamu pona koyoka maloba na yo olobi mutu akobika kaka na lipa te kasi na maloba nyonso kouta epai na yo liloba toki toyoka Nzambe ekomama na mesa ya mitema na biso bongo yango nde pambola biso bongo yango nde ezwe sika na motema ya mwana na yo ya mwasi pe ya mobali na kombo ya kolo na biso Yesu tosambeli bongo lokola mutu moko lobi amen nalingaki tolekisa mosali ya Nzambe oyo abongisami ate ya biso malamu la personne ya évangéliste Lei Ilunga wana zoleka mo acclamation na arrivé à mosali ya Nzambe kolo apambola biso pe apambola présence ya mosali na yo Nzambe asepeli ate ya biso sango malamu merci nauti koloba ke eloko moko te koyiko koma soki Nzambe apesi nzela te na bolingo ya nkolo toyebi ke un jour ezalaki na bonne nouvelle oyo ekomelaki biso na libota bonne nouvelle ezalaki bongo naissance ya ndeko na biso Matthieu e Nzambe na nkembo na ngolu na faveur na grandeur ayebaki kopesa biso ndeko Matthieu et na se ya mabele oyo ezala makambo Nzambe abongisaki lolenge na ye c'est-à-dire ezalaki na tango oyo Nzambe apermetaki ke ndeko ayebana kodemere na se ya mabele oyo ayebana kosala oyo ezali vi na ye na se ya mabele oyo et Nzambe oyo azali souverain maître souverain ya souffle de vie ya bomoi na biso ayebaki pe kobongisa deja mokolo oyo esengelaki pe na Matthieu ayebana kotika na se ya mabele oyo po ete nkolo ye moko alobi eza na ntango mpona likambo nyonso eza na ntango oyo tobotamaka pe eza na ntango oyo toyebaka na kokufa c'est-à-dire eloko oyo mutu akoki koyeba koéchappe te na kati ya vie na ye bien-aimé dans le Seigneur eza bongo liwa liwa eza passage obligé okobosana te okoki kochape yango eza bongo liwa e Nzambe apesi biso ntango na se ya mabele oyo mais ntango toza kodemere na se ya mabele oyo tobungisaka likanisi te ya koyeba ke na se ya mabele oyo toza bapassager na se ya mabele oyo toza bapèlerin c'est-à-dire tokoleka toyaki na mabele pe
tokoyeba kozonga mabele lolenge makomi ebi na koloba na biso. Kozala na compte ya koyeba rendre épargne à l'éternel Dieu. Voilà le pourquoi Bible lobby, bien aimé dans le Seigneur. Tant que toza ko simba ke na se ya mabele oyo toza bapaya. Ezali dit, na nzela oyo ezali parfait, na nzela oyo ezali réel, na tina ete toyeba ke toza bapaya. Alors bayekoli balukaki bayeba au juste okende wapi. Alors binonga il faut na kende pour être sikanga na kozala bino pe bozala. Mais faut na précéder bino pour être ngana kende ko bomisela bino esika. Et non seulement à Sukiwana, bien aimé dans le Seigneur, Kolo aye ko fongola biso ya kotalisa biso ete bien aimé dans le Seigneur, na bomo na biso esengeli ya liboso toyeba kolukana no bokonzi ya likolo. Mais na bokonzi ya likolo oyo yake kobongisela biso esengani na moto nyonso te koyeba kokota, esengeli na moto nyonso te koyeba kovanda, mais esengeli na ba oyo bakoyeba kokokisa miango pe bakoyeba kotambwisama kolandisama principe o nkolo atie bango nde bakoyeba kokota na kati ya bokonzi ya likolo. Ya solo lelo pona ndeko Matie lisolo na ye sili lelo tokoyi koyeba koloba bolamu nyonso tokoyi kosambela, mais lo sambo ya pokwa na lelo ezo console su ndeko Matie te po etaza na biso lisusu te. Lo sambo to mate ya lelo ezo console biso ezalaki na tango oyo ndeko Matie Nzambe apesaki ye pe tango ya koyeba kobongisa bomoi na ye te atiaki liboso ndeti lelo mingi ekoma ba oyo basambelaka ekoma lokola synonyme ya bato baza na pasi, ba oyo balandaka Yesu ekoma lokola synonyme ya bato oyo babwakama. Soki moto azolia bien, azotambola mutuka malamu, azolata malamu, ntango mosusu mpo na ye amoni ete kosambela eza na litomba te. Tosambelaka te mpona tozwa mituka, tosambelaka te mpona tozala na bandako ya malamu, tosambelaka te mpona tozwa baposte, mais ya motuya ezali toyambaka Yesu tosambelaka po ete un jour tokokite na se ya mabele oyo tozala na paradis elongo na Nzambe pe tobikisa bomoi na biso. Tolobi amen. Et voilà le pourquoi komona moto abozwi tellement lolenge devandaki na bozwi na ye abosanaki ete na se ya mabele oyo azalaki mopaya, il a fallu aleka na moto abozwi na pauvre Lazare bakufaki. Et kokufa bien aimé dans le Seigneur balobi ete tango bakomaki moto abozwi azalaki na kati ya lieu de tourment pe moto oyo tobengi na pauvre Lazare o atambolaki na bobangi Nzambe o apreparaki bomoi na ye wana tango azalaki na se ya mabele aki ko se retrouver na kati ya Saint d'Abraham to na esika oyo tobengi lieu de repos. Mais pendant que va se retrouvaki moto abozwi esika azalaki na lieu de tourment amonaki ke nyonso asalaki na mabele ezalaki pamba na lokola ye aza na esika na esengo azonga na mokili akende koteya bandeko na ngai po ete mingi batikali kuna bazomitambwisama mabe lolenge ngai nayebaki na kotambwisama. Soki Lazare akokende koteya bango bakotambwisama malamu po ete baya te esika ya pasi oyo ngai nazali. Alleluya. Mais koko Abraham areponde ayebisi ye alobi ete kuna esika bandeko no bazali baza na bateyi basali bazali liloba na Nzambe eza koteyama. Soki bakoyoka basali, soki bakoyoka mateya bakobongola motema pe bakoya na esika pasi oyo te. Mais soki bakoyoka te bakoyeba koretrouve na esika ya pasi oyo. Yango komona yaya mingi lelo tozovanda na kati ya se ya mabele tozokende be église. Kokende église eza synonyme ya kobomwana te. Bible eza koloba litomba nini ozwa nyonso soki obungisi elimo na yo ya motuya na pokwa na lelo oyo fo interpele biso yebeki eza na etango mpona likambo nyonso. Lelo yo ozoyoka nga lobi ntango mosusu nga mpe na kozala te bien aimé dans le Seigneur lobi ntango mosusu yo mpo kozala te. Ezalaki mpe na ntango ndeko Matie tozalaki nelongo ayokaka pe liloba ezalaki pe na ntango epesamelaki amilengela yo mpo ozoyoka nga na pokwa ya lelo bien aimé dans le Seigneur liloba ezwi yo na esika matanga banda korefléchir yeba ke un jour biso nyonso toko yeba koleka nzela oyo yango nasepelaka mingi ntango tozalaka kokende na cimetière ya Gombe avant kota bakomaka liboso j'étais comme toi. Alléluia. Et
ezalaki mpona kointerpeller la conscience à toutes les personnes. Si ozoya kokunda likolo omona bayebi so que j'étais comme toi, c'est-à-dire nga na tombo yeba pe nazalaki lokola yo, et la finalité yo pe okoya. Mais li tomba na biso ezali ya koyeba tangu na kokufa lolenge nini. Apocalypse apesi biso réponse à l'obi, errez le mort qui sont morts dans le Seigneur, car leurs œuvres le suivent. Voilà na mukuse nini nalinga ki to partager ngana lokola exhortation na pokwa na lelo. Yeba ke loko nyonso za na tango na ngo. Tango epesa belo na se mabele oyo. Ya litomba nini ozoko sala. Est-ce que bon moina yo ko refléter la gloire ya l'Éternel Dieu? To ozana nukati na milangwa. Tomela pe toza ba breveté. Alléluia. Alléluia. Ba mela tomela yaya tomona ta mukolo moko te brasserie moko epesa mutu brevet que non tala tellement au melo côté sambon ebele brevet de mérite yango. Tu n'es pas na Jésus-Christ et lokola zo bete kuka motema na yo tika eto fongola motema na yo ozwa décision ya koyamba Yesu Kristo pe Yesu wana kopambola tolobi amen. Na yoka kamingi batu balobaka ah nga na kobongola motema likambo wana na kotika ngo malembe masangana na kotika ngo malembe kindumbana na kotika ngo malembe alléluia. Mais moto oyo azui ekatelo liboso na Nzambe aza moto oyo bien-aimé atika kamalembe te. Nga moto nazote ya yo na bongoli motema depuis âge à 18 ans nazokota 19 ans. Depuis na bongoli motema na âge wana nazalaka na 7 copines. Bango nyonso bayebana ki pe na âge wana déjà nazalaka komela masanga so na beli masanga na kolala na bar tant supe na kolala na nzela na tongo na lamuke esika cravate okene na yebite esika veste okene na yebite na sutuki ke na lala ki na nzela. Imaginez la suite. Baninga babandio seka balobi ah yo courir de jipo yo kanisi ma yo landa na topeso 6 mois bakatelanga 6 mois balobi 6 mois bozonga na ona mokilo rolanda biso. Mais bazela zela mukoko sa zanga mokila. Aujourd'hui je suis prédicateur de l'évangile. Muto zalaki incompris lobi mais lelo azo sala musa zobi ki samili mo abato. Je sais que Dieu aussi peut faire quelque chose avec toi. Bima esika ozali yaka epai na Yesu akofongola Yesu akopambola pa ko réaliser des grandes choses. Tika ete Nzambe na nkembo apambola pe abatela yo. Soki liloba na Nzambe etouche yo tokotele misote esika ozali mais nalingi na sala prière. Ce que vous sentez que au péngi kopé sa vie ne pas na Yesu Christo. Torosala lo sambo elongo na yo. Nasima lo sambo na kopé sa au conseil. Tant soso zalaka na église te ofrika tanka. Li tomba ezalaka okola na kati ya molimo. Luka église et pas wapi o bazo confesser Jésus Christ lokola mokonzi pe mobikisi. Kota d'église wana umela na sama kolo ya mobate lipate o azotambwisa église okola kati na molimo pe Nzamba koleka na kopambola yo nalingi tosambela gumba mutu na yo na selo sambo oyo oyamba vie ya bana na yo okotisa o nyonso andimi kopesa vie pa na yo na kati ya famille royale ya Yesu Kristo. Po ete lobi to mona nkembo pe monene na yo. Na kombo ya kuya na Yesu. Pe na puissance ya molimo mosanto na Nzambe. Nde to bondeli elongo. Kabwanda Mathieu. Basusu bandai kobenga ye champion. Parce que azalaki muta bandai kosala ba arts martiaux. On vit à la victoire. Mususu a remporté qui comme champion pe samaki. Basusu bandai kobenga ye kotise, basusu bandai kobenga ye commandant pona ba intime na ye.
est le fils de papa Kabwanda Lukinda Floribert. Au Asati Kibiso, il est décédé au mois de février de cette même année. Et de la maman Chibabwa Kalonji Marceline. Mathieu est né à Kananga le 6 mars 1970. Il fut le premier garçon et le deuxième enfant d'une famille de 10 enfants, dont 8 garçons et 2 filles. Sur ces 10 enfants, 3 garçons sont déjà décédés et il en reste 7, dont 5 garçons et 2 filles. Moulengue dans le groupement de Benachak, secteur Lombelo, district Louloua, territoire d'Emba, dans la province du Kasaï central. Marié à Madame Viboudoulou Basilwa Olga, Mathieu a fait ses études primaires à l'école catholique Saint-Antoine de Bungu. Tour à tour, il a assumé et occupé les fonctions ci-après. Il a fait les services militaires au Kankokolo, Kanseta. Il était sportif en self-défense, full contact, lutte et autres. Et par après, il s'est livré au commerce, donc il était commerçant. Sa vie spirituelle, il était chrétien, engagé à l'église néo-apostolique au Bas-Congo. Kalombo est décédé le mardi 8 décembre 2020 à 10h30 suite à une courte maladie. Il laisse derrière lui 4 personnes, dont une veuve et 3 enfants. Voilà ainsi de manière succincte Oyo Mouoi Atikibiso. J'ai dit et je vous remercie. bana oyo bakola na kimia na bolamu nyonso na kombo na Yesu tobondeli ensemble. Seigneur, au nom de Jésus, Adonai Dieu puissant, au nom de Jésus, La Bible de l'Éternel est Dieu déclare. L'union, l'Éternel est Dieu et sa conquête aussi longtemps l'homme de partenaire et vivant. Ce qui déjà ont accueilli ça, l'affranchissement et la liberté est comme une fonctionnaire. Comme un autre bien-aimé a dit qu'il sont ça, le lot, l'autorité divine et la pouvoir pour le pessimiste ça. Nous devons que nous séparer notre bien-aimé ça. Namobano bafanda kinaye lokola kombo mate. Tokaboli bamona nzoto. Lolenge akei tokaboli pe bamona molimo. Na kombo na Yesu. Totelemeli. Molimo nyonso mabe. Oyo kolatelo kamate. Eya kolotisa mwasi ndoto. Eya kobimela mwasi oyo. Molimo nyonso mabe. Oyo koya na ndenge ya ndoto ebimela bana oyo.
utiliser la forme nyonso de maman bazalaki na mona Mathieu. Le quoi Mathieu a accueilli te séparer. Pourquoi ici au nom de Jésus. Et à mon faveur au nom de Jésus Christ. Là où est Chama. Bible exact au nom de la mission. L'éternel est Dieu. Nous sommes plus que vainqueurs par notre témoignage et par le sang de Jésus. Le sang de Jésus nous purifie. Le sang de Jésus crie plus que le sang d'Abel. Tobandi ko sokola nekonza na makila na yo. To pétolier na makila na yo. To longoli botutu. Oh nous sommes comme traumatisés avec na makila na yo. To rendre ye pur. Et au nom de Jésus, votre temps qu'on dise Wenze, votre temps qu'on dise na simaya ndako abisema to monde lipo na bana ensemble to seigneur des ala tata ya bano nkolo pouvoir battre la bango l'éternel. Bible lobi soki okobasi la te mobate la kosala mosala punda soki okotonga te motongi ya kosala mosala punda yawe chama to tiki bana yondo tonga bango bano bazalike pesa nzambe makasi makoki bano bakola nzambe bazala bato na kombo na Yesu batanga babanda la kimia et c'est le nom de Jésus totelemeli molimo lili mopanga na yo elanda ye moto nyonso nzambe wakoluka tshumbo na libulu mpo na bana oyo libulu wana yenda kota yonde telema nzambe bundela bano butu mpe moi pouvoir nzambe bano bazanga eloko te bazanga kolia te bazanga kolata te bazanga komela te bazanga esika kopanda te et c'est là au nom de Jésus grâce na yo faveur na yo puissance na yo ezinga bana oyo ezinga madiawe shama mama oyo l'éternel est Dieu na kombo ya Yesu mpe na puissance ya molimo mosantu na nzambe nde tobondeli elongo kati na kondima mpe tolobi merci Seigneur Jésus Christ. Amen. Maman Céline, aleki comme ça tout semble la pour naïe parce qu'il a perdre. bakola na vieillesse tozosenga nzambe oyo abotisa okobotisa mitema c'est pas facile ya kobotisa mwana mokolo nzambe abandela bia mama nzambe apese makasi nzambe abomba ye nzambe abomba bana mpe tozoyebisa nzambe mama oyo ezala ya suka nde ye aleli akundi bana nde ofo bakunda ye yako okunda lisusu te yako olela lisusu te nzambe abatela ye nzambe apesa ye makasi nzambe abomba bano batikali bakola bapambwama bamata mpe bano batikali nde babomba regret ya koyeba po batela bia mama Alléluia. L'essence de toi pète ça. Yo nous avons connu sa mitsemanza. Na sengi oye makotoube. Place les ikanon tema moko na mokonza. Oye so qui peut makomondi ça. Et ton recommandé l'élection ta faveur. On peut manifester l'éternel Dieu des grands jours. On t'ose pas la nokolo. T'ose exercer cette autorité. Alléluia. Stoppez un mot. Et c'est là au nom de Jésus. Au nom de Jésus, peut te déclarer, on peut se l'enlever à Okolanza, à mon abakoko, à mon abakoko, et c'est là au nom de Jésus-Christ. Fambola Bananza, Fambola Bahorizon, Fambola Bikouke, et c'est là au nom de Jésus. Ceux qui vont s'abonner, ça va que tu sais qu'il limite contre la famille. Bon moko, langage moko, et contre la famille au nom de Jésus. Tu sais qu'il
au nom de Jésus-Christ. Ton Seigneur progrès dans la famille au nom de Jésus. Que te planter au Jésus à la centre de notre honte. Yon des à la maître suprême. Yon des à la guide Seigneur. Yon des à la pouvoyer de notre honte. Yon des oundera pour tout le monde de notre honte. Et il va. Makila n'a eu pas de là. Et Makila nous a la sentir en sécurité. Notre bonheur et le mot Katina Kodima. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Et nous acclamons très fort Saint-Esprit. Na évité ceux qui, oui, à pas Jean-Marc, moi et famille. Merci. Salami, juste une courte prière et après au pays, dans le cimetière, il y a chemin paradis. Ne voulez pas être au Kunda. Aussi, ça n'a pas Kunda, Tozonga Awa. Et Bongo, de Togoé, Bakokabola, Mamai, ceux qui font l'eau, Bakolia, Mogoya, Togozo. Tala, n'est programme Ezali pour la journée à l'eau. Il a dit sous pour la consomme qui s'est topé, si nous merci, nous avons bien à part pour la vie. Il y a qui tokabola ma ensemble na bande konabiso c'est que lobby sous tozala awa même na mort il y a tozala comme ça tokabola ma ensemble na bande ko to lobby merci et pas na bino nyonso bolanda ki biso et kolo na biso tika pambola bino pe ya mona bino merci beaucoup et butu malamu kolo assister biso merci. Test de la mort, promenade sans retour pour les pécheurs. Barwa bakoy kova na peti na bango bazali kolia pe komela liwa ekoti ezwi moko eke na ye mpe ezongisi ye te o liwa eyebi bakonzi te eyebisi se mabe o liwa na base okokomisa biso olingi koyo okomisa biso mpe esangatusabola biso na kristo enzambe ntango osenge yo otatela biso matoi ondima osembola biso mpe yamba osenga yo matiere ano mpona matiere yo okutela bongo mpona kristo mokondo biso amen. Moko tonata ekoti ya mpembe na elamba ya pembe elongo na ye mboka ya basantu toli ya banza balipa yoko tosepela na moto nzambe biloko yoseko amen.
wana. Partir dans ces contrées lointaines que j'ignore encore, là où il y a la paix sans peine, mais pas avec son corps. Il y a une louange qui me s'éteint avec les anges là. Je dois partir dans ces contrées lointaines que j'ignore encore, là où il y a la paix sans peine, mais pas avec son corps. Il y a une louange qui ne s'éteint avec les anges en adore. Et ce jour partir sans vous prévenir pour vous faire moins mal. Je dois partir pour ne plus revenir, ça vous fera très mal. Je dois partir, je dois partir, je pars. Je dois partir sans vous prévenir. À partir pour ne plus revenir, ça vous fera très mal. Je dois partir, je dois partir, et je pars. Et ce jour-là, nous serons dans la joie, dans la gloire. Jérusalem nouvelle. Et ce jour-là, nous serons dans la joie, dans la gloire. Meurtri, vous êtes venu, vous êtes en colère contre la vie, par lui. Kangai na umela na bosalisi na yo pe motema eloba ngai nalingaka yo tika ngai na umela nalingaka yo. Tu es fidèle, quand tu es fidèle, et ma tout peut se dire, et
la même manière, vous allez descendre, remontez doucement. Ne soyez pas du tout pressés, montez pas à pas, de telle sorte que vous ne soyez pas épuisés. Le chemin du paradis, à ces jours, combien il est difficile pour vous d'accepter les deux parts de celui qui vous avait été cher, d'être venu l'accompagner à sa dernière demeure avec un sentiment controversé. Mais cependant, grâce à l'amour éperdu que vous avez partagé avec lui, il vivra toujours et encore dans votre mémoire. Le fait de venir au chemin du paradis, cela stipule que ce lieu devient un prolongement de chez vous. Alors pensez à revenir également pour des visites. N'attendez pas l'entretien de manière régulière de sa dernière demeure pour que, lors de vos visites dans ces lieux, vous ne puissiez avoir besoin que de votre bouquet de fleurs pour vous recueillir. Alors, sans tarder dans le recueillement, je vous prie de commencer la procession sur le chemin du paradis. Nous formerons deux rangées, dont une de chaque côté. Nous allons accompagner notre cher papa vers sa nouvelle et dernière demeure dans la province de Samarie. À gauche, nous sortirons par la gauche afin de former une rangée à gauche et nous ferons le même à droite, nous sortirons par la droite et former une autre rangée à droite. Allons-y s'il vous plaît. Oh, kobotama ezalaka esengo kasi mokolo totikaka mokili mpona kozonga na maboko na tata ezalaka mituna mpe tozwaka biyano te liwa ekipaka kozwa moto te ezwaka mokonzi nyonso ata ozalaki na bambongo ozalaki na bamoyen soki liwa eye ekoki mpe titre na yo te komonana esi wana ezali mokano na nzambe liwa ezali liwa te tokomonana lisusu elongo na Yesu komonana esili te liwa ezali liwa te tokomonana lisusu elongo na Yesu mama nanga elengi kola paka mama tokomonana lisusu liwa ezali nango liwa te na mokolo na suka tokomonana papa nanga natalisi kimbuni tokomonana lisusu papa mokanda na nzambe elobi te liwa ezali liwa te tokomonana lisusu elongo na Yesu mokanda na nzambe elobi te liwa ezali liwa te tokomonana lisusu elongo na Yesu papa na ngai lwaka mbungu tokomonana lisusu na mokolo na suka papa bukulu tokomonana lisusu na mokolo na suka lokola ndenge Biblia elobi na biso aleluya mabende koboya Yesu mabende ezali lisumu na mokolo ya suka tokosamba nesambiselo mabende koboya Yesu mabende ezali lisumu na mokolo ya suka tokosamba nesambiselo komonana Yesu kite Président Charles Mombaya tokomonana papa na ngai tokomonana lisusu papa elongo na Yesu ya Willy Ngonda tokomonana lisusu Mamuchela Olin tokomonana lisusu Pakaka Kenza tokomonana lisusu Mama Benedicte tokomonana lisusu ebangaka komba moto moninga Billy Charles Mombaya kufaki te nzambe na lokola liwa etalaka kombo te famili bota te Charles azali na mabele lokola liwa
etalaka mpete ya moto te, liwa etalaka titre te, kombo ya moto te, liwa ezwaka likambo nyonso yango elingi, nyonso kaka se vanite. Moto azalaki na mosolo mbongo mpe biloko, abosani ete azalaki ya kobala, abosani mana mpe mwasi, lelo bakomi kotanda ye na libanda, abosani ndako, wana nde mokano ya Nzambe. Ata totondi na lolendo lofundu pamba, totondi na babiju bilamba bien, eo nyonso ya pamba ezali nango vanite de vanite, moninga yoka malamu, nyonso ekosuka na mabele, komona na esuki nano te. Liwe, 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 tokomona na lisusu mama, elongo na Yesu, kino na suka moyo. Komona na Yesu kite moninga moninga ya tokokuta na lisusu elongo na Yesu, soki kola pesi biso tango mpe mikolo na se ya moi, tokomona na lisusu Malonda tutulu pai tokomona na lisusu, soki natali moninga tolinganaka malamu, akomi kotika biso pasi na motema mama. Mama nanga kenda, papa nanga kenda pasi, fami ekomase na kolela lelaka nakolela epana nani akoki koyambelanga mbela oyo, opangusi pinzoli ezali yo Nzambe na nguya obonga na lokumu. Papa salelanga ngolu na mona loboko na yo, ekitelanga na motema mpona ngai Yesu, nasuki na ngai wana Yesu yoka losambo na ngai, nazali na ngai se moko ya yo ya motema papa, kitisanga ngolu na yo pote na bika mokano se ya yo, komona na esuki nano te, komona na esili te, liwa ezali liwa, tokomona na lisusu elongo na Yesu. Simplice Panzo Mavinga tokomona na lisusu, lelo Panzo Mavinga tokomona na lisusu, Yaya Ariette tokomona na lisusu, Mama Jackie tokomona na lisusu, Mama Emily tokomona na lisusu, ezali mokano na Nzambe, liwa epanzaka mpe kabolaka mabota mpe bikolo, esengeli totosa o Nzambe alobi, toyebi te na se na moi mpona azali kobongisa nini mpona bomoi na biso, tomibongisa, tomilengela po te ntango ekomi mabe, tokomi na ntango na mawa mpe ntango na pasi, tokomi na pokwa ntango yokola komi kobenga baoya ye, mama nanga elevi kola paka mama Frère Nabiso Mathieu, ici quand
yesu aza mpo na ta oyo okobeli biso nazongisima todemer mpo na bilenge na biso merci parce que yo nozwie na yawe bomba ye na ser nzambe na likolo yatiki biso na maboko na yo seigneur tolakisama na mabonde nyonso tikosalama na bieleme na biso lekaki lobikati na kotek na ye yawe nayebi ete kokozasima mpona kokokisa oyo eza baposa na biso yawe bomba biso na ser présence na yo bomba biso na bonzambe natiki bieleme na maboko na yo mpe poso bomba biso na bonzambe na yo batela biso tikakila na onzambe ebomba biso mpona yawe bombisa motema libota oyo soki kota monene yawe ndenge batengaki biso lobi batikaki 5 garçons et 2 filles kolo bomba bango na se ya bonzambe na yo ebatiaki bomba na biso maseni kolo bomba ye kososa nzambe yawe ndenge totatu ya mokolo alobi nzambe oyo yawe akokunda lisusu bana te tiseneki bana nde bakokunda ye na temps oyo eza favorable na kombo na yesu masiya yawe ye oyo tokati yango au nom puissant de jésus yawe tobengi bonzambe na yo kolo nde rene likolo na yo mpe makala nzambe Sur la terre et dans le monde, moi je ne suis qu'un pèlerin. Quand je me demande si j'ai bien vécu parmi les hommes. Alléluia, si je suis fidèle à la mission que Dieu m'a confiée, que mon roi m'a confiée. Sur la terre et dans le monde, moi je ne suis qu'un pèlerin. Quand je me demande si j'ai bien vécu parmi les hommes. Oh, alléluia, si je suis fidèle à la mission que Dieu m'a confiée, que mon roi m'a confiée.